sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. Nabandeko balandi ya Efrata magazine d'actualité générale et éducatif ya moment Congo nyonso penza boyeyi malamu na bantango na bino ya mokolo ya lelo yambo ete to fongola balokasa na bino penza ya magazine ya mokolo ya lelo tika kimia oyo ya tata mokeli elongo lisusu na mona na Yesu Kristu ingela bikeke no banson bisika bozwami ngamoko ya bino oyo bozali komona nazali na esengo moko penza yon vimba pena gaya ya reposele bino édition ya mokolo ya lelo. Tofongola bansango penza ya mokolo lelo pona kotelisa bino bo ete na province ya Ituri oyo ekumamaka epai na yemoko le gouverneur militaire John Luboya azali kwa sime sécurité moko penza ya vimba pena guerre na bakwa o ezali déranger epai ya banemi na biso ndenge ba déranger ka République démocratique du Congo na partie est. Reportage ya David Mompangi. À l'ensemble de la province, la situation sécuritaire demeure calme et sous contrôle des forces armées de la République démocratique du Congo. Il y a des zones où nos hommes sont engagés pour stabiliser définitivement cette zone comme Boulé et ses environs. Dès là, les forces armées, sous le commandement du lieutenant-général Luboyanka Chamadouni, nous avons détruit une embuscade lors de patrouilles de combat. Nous avons détruit une embuscade tendue par la CRP de Thomas Lubanga. Lors de cette embuscade, les forces armées ont neutralisé 6 éléments. Et de là, il y a 2 éléments de forces armées qui sont tombés sur le champ de bataille. Et nous saluons leur mémoire et nous saluons leur courage d'avoir détruit cette embuscade. Pour le moment, la situation est calme. Ça, c'est d'une part. D'autre part, dans le cadre de ratissage et de stabiliser définitivement la chefferie des Bahema dans le Mambisa, dans le territoire de Djougou, les forces armées, dans l'approche globale, en utilisant l'approche militaire et non militaire, dans cette approche non militaire, nous avons sensibilisé le chef coutumier, le chef de groupement, et la réponse, elle est positive. Donc, ils ont intériorisé le message du gouverneur militaire qui, à ce jour, nous vous disons, le chef des chefferies d'Amambissa, ils ont remis les armes entre les mains du commandant secteur opérationnel adjoint en charge de l'administration et logistique, le général Jim Teteke. Ces chefs ont remis les armes et les munitions entre les mains de ces vaillants officiers. Là, nous sommes à Landa dans les Bahema Bagourou, mais aussi à Nizi également. 2 miliciens se sont rendus aux forces armées avec les armes grâce à la sensibilisation de ces chefs qui ont repris la conscience parce que nous venons de restaurer l'autorité de l'État dans cette partie de la province de l'Ituri où les chefs collaborent, les chefs dénoncent et c'est déjà un pas vers la restauration de l'autorité de l'État
définitive. C'est de la même manière nous demandons aussi ceux qui sont du côté des boulets d'emboîter le pas, de dénoncer, de collaborer avec les forces régulières qui sont sur place pour mettre hors d'état de nuire la CRP et ces hommes qui d'ailleurs tozongi na ville province ya ville ya Kinshasa mpona kotalisa bino boye ete boyoka bino moko ndenge population baza kolela bachinois na baindia bazoteka en gros pe en détail bayebi te bana mboka bakoteka na modèle nini yango babeti mbela liboso ya caméra Efrata Mag epai ya bakonzi ya Kinshasa bolondela bango dossier oyo po ezali pasi. Reportage ya Ebube Prod. Ndenge kaka magazine Efrata Mag elobaka Kinshasa oyo babetelo lisolo te yaka koyoka omona makambu oyo elekaka na Kinshasa. Population congolaise ya ville province ya ville ya Kinshasa baleli liboso ya caméra Efrata Mag epai ya bakonzi botalela bango dossier oyo dossier yango eza penza nini na mokuse balobi bango bazali ba commerçant baivaka na petites et moyennes entreprises mais ya pasi ezali nini ba chinois ba indien ba expatrié oyo bazana ba maison awa na Kinshasa bango pe batekaka en détail pe abatekaka lisusu en gros bayebi te basombaka biloko epai na bango bayebi te bango bateka na nini yango bayaki liboso ya caméra Efrata Mag epai ya bakonzi ya Kinshasa batalela bango dossier oyo parce que baloba balembi me bayebi te bazosuka ndenge nini parce que chinois to pe azoteka basete na moins cher pe lisusu ye mo azoteka susu en gros ye mo azoteka en détail ye azokende kosomba epai na ye mazoluka ata mwa 500 000 francs ya likolo mais difficulté ezali makasi yango basengi epai ya banani epai ya bakonzi ya Kinshasa botalela bango dossier oyo po population congolaise ezonyokoma penza makasi dossier oyo eza non seulement ya ville province avec Kinshasa pe ezali partout na makati ya province na biso pasi tozomona eza kaka moko vi tozomene na mboka na biso fo tolelela leta ndenge aza wana fo ayeba ndenge biso tozosufrir tozoteka na deta ndenge toza na wenze na biso ya moke koteka na biso komi ya pasi leta nanu fo atalela biso ndenge baendie bazoya nayebi te contrat bosala ndenge nini leta ndenge aza wana ayeba ke chinois indien fo ateka na gros ateki saki asete nga nake na sombi na ye na bandi oteka na detail mais ya permettre na chinois azoteka demi kilo asete na 2500 nga koto na tie kilo 4000 ese mutu akoyawa lelo samedi tatu ndenge tokauki na wenzi soki ezalaka kio na bachinois na miniti oyo soki okemona 10-20 baosoma na mutu moko awa bamikanda tolembi na ya soki ya komine soki ya wapi bato yango mpe tozoyeba baidentité na bango pena bien te oyo akoya lelo soki bao baye ekiri mosusu eye ndeti lobi toyambi 4 ekiri bazoyaka tosomba mikanda bamikanda yango mpe tozoyeba te ya nini koteka eza te tokobanda osoma mikanda na nini tala vi tozomene na Kinshasa tokovivre ndenge nini ya Selembao na quartier Eradi population babeleli epai na bino bakonzi botalela bango dossier ya courant eza ko déranger bango mikolo pe lisusu ya pasi ezali nini maikutu ebimaka te yango babelelaki liboso ya caméra ya Efrata Mag. population ya commune ya Selembao na quartier Eradi ba mama Nkongo babeti mbela liboso ya caméra Efrata Mag bazali na difficulté oyo ezonyokola bango mikolo ezali penza ebele érosion kutu koloba te mai koloba te mais mokola lelo population babeti kaka mbela na makambu etali nini na makambu etali courant bazali konyoka malotili kezalaka te ba TV salaka lisusu te ba congélateur kutu fuata bana fata ba okozo idete yango l'air ba monaki caméra Efrata Mag babeleli mbangu parce que bayebi ke ba konzi bandaka magazine oyo yango ba sengi epa ba konzi Kinshasa botalela bango dossier ya courant bazwa konyoka bazali na commune ya Selembao na quartier Eradi référence na bango ezali à côté église catholique ya Saint Paul
to pe na se mikinde ka soko kiti wana oza mobimba yango population babeleli epai bakondisoki botiki bango boye baza konyoka ma facture yelaka bango jour au jour mais bamoya kofuta courant ezali te parce que courant ezalaka te boyoka bango moko ndenge babetaki mbela liboso ya caméra Efrata Mag dossier oyo eza penza fataba tolukila yango kombo machine à fufuru tout moyen zala o ezate poni pour ezalaka te mai passe courant passe to éviter tozo vivre na Congo to vivre wapi tant to vivre na ba mboko ya kati wana mais toza na ville mboka na biso moko courant tozo futa mais ya kate ya malonga te eloko te papa talela biso likambo yo talela biso penda likambo ya courant na mai na bango biso bamonanaka lisusu te yango na osenga pa bakonzi bayokela biso mawa courant na selemba wa ezalaka te mai te courant te tozovivre lokwa bato toza na ba 100 kusu kutu courant kota na mai biso ana kisasa courant eza te mai eza te na komi na selemba est-ce que ezalaka boye penza solo tomati lisusu na province ya Équateur pona kotalisa bino boye ete eza pasi pe mawa école oyo bapesa kombo ya Willy Bakunga botala eta nango bana bazotanga ezali pasi pe mawa soko zana motema te kotala eno image ote parce que okolela reportage ya Ebube Prod. bisika oyo bozali komona tozali na province ya Équateur population to pe enseignant oyo batangisaka na école oyo bazali na difficulté moko okozwa penza idete na kotala kaka ya pamba ozoyoka pasi pe mawana motema toyebi te Kongo na biso to pe tosala nini parce que tozali na 21e siècle mais ba eta ya école oyo ezali na province na biso ya Équateur bolukela yango kombo école oyo babatizango na kombo ya professeur ya kala to pe ministre ya EPSP ya kala Willy Bakunga me botala eta nango ezali okozwa penza idete bomona ndenge bazo ko expliquer ba banc omona ndenge bazo expliquer ba salle de classe omona ndenge bazo ko biso ba tableau toyebi te ba eta ya école oyo soki existaka kaka yango population babeti mbela liboso ya caméra Efrata Mag basengi epai ya bakonzi ya Congo bosunga bango parce que bana kala mingi te bazosala na fait bayebi te soki na modèle nini bana bakosuka boyoka ndenge bango moko babetaki mbela liboso ya caméra Efrata Mag parce que dossier ya école oyo ya eta école oyo bolukela ko kombo parce que babatizango pe na kombo ya Willy Bakunga koma wapi tableau la kisanga tableau kaila kisanga tableau la kisanga troisième oh siko wapi ah quatrième tableau yango wana ah o tableau yango o ekangami na nkekele yango ande tableau au quatrième et tikali sikoni cinquième on to ba sixième primaire OK cinquième yango o to mono nde baban yango baban ah OK au cinquième sixième yango kuna yango au tableau à cinquième sixième de ah OK ah au tableau à sixième sixième primaire oh kuna ndako ya bureau ah OK ah toza na bukaki non ah OK sikoyo nani wese zapi toilette na commune ya Mongafula na quartier Mazamba population baza kolela epai ya bakonza Kinshasa bazali na dossier penza ya pasi pe ya minyoko érosion eza ko déranger bango mikolo bisika oyo yango
babeti mbela epai ya bakonzi ya province ezali Kinshasa soki botiki bango boye ezali pasi boyoka ndenge babetaki mbela liboso ya kamera ya Efrata Mag. Awa toza na quartier Mazamba, avenue Kikwiti 1, commune ya Mongafula. La commune ya Mongafula. Bon, eloko toza nango pena besoin awa, biso toza bana quartier, tofandaka awa, mais toana ba difficulté ebele etungisa biso par rapport ya commune na biso nanu ya Mongafula. De 1, toza na problème ya banzela, surtout ba avenue eza pena tellement nakoloba ke mabe makasi. Ba érosion trop nga naza technicien yango boomona kiso na tie chapeau na mutu casque pour na asa musala déjà. Bon, toza surtout na problème etali ke ya ba mai ekatana kala depuis ba érosion esalema ya ba avenue biso moko to mesezwaka en charge ya kosomba sac na 100 francs na biso tozomonela pasi tosombi sac totiezelu toluwe bato oyo bazake basalaka misala yango mpe tofuti bango biso moko. Bon, nayebi te na l'état congolais ou gouvernement congolais na bato oyo baza ndinga batalelaka population nayebi te ba idée nini bazalaka nango mpona biso. Mais na biso moko nanu na propre volonté tolingi te ba avenir na biso ebeba. Avenir soki ebebi yebaka mpe ba aménagement ekobeba. Ba aménagement soki ebebi biso toyebi te tokofanda wapi. Yango kaka nazalaki nango mposa ya koloba pena etanke bino kote kokende meme na ba réseaux sociaux bokotinda yango bakonzi batala na ba réseaux sociaux. Kinshasa oyo babetelo lisolo te ndenge ka magazine Efrata Mag elobaka futa tike na yo oya koyoka makambu oyo elekaka na Kinshasa. Bisika oyo bozali komona zali na commune ya Ngaliema na avenue Nzolana, population babeti mbela liboso ya kamera Efrata Mag epai ya bakonzi otalela bango situation oyo ezali penza kosagrave de plus en plus. Agence de grands travaux babandaki kosupervise misala oyo ezali kosalema epai ya bachinois mezali pasi awa bazali na localité misatu lokola Masiasa na Wenzeri na Manzanza. Population baleli pourquoi parce que bakanivo awa basalela bango awa basala yango na babar de 6 ezali penza mikie yango moni mbula ndenge ezobeta ezokobukela bango nzela oyo yango basengi epai ya bakonzi soki botiki bango awa bazali na difficulté penza bazali kokufa suite ezali nini misala esalemaki mabe soki nzela oyo esili ekosunga population penza baleka po bakendaka lisusu lokola nzela bayipen yango babeti mbela liboso ya kamera ya Efrata Mag botalela bango dossier oyo po sino te ezali fataba na fataba. Boka ndenge population betaki mbela liboso ya kamera ya Efrata Mag dossier oyo ezokende penza mabe o wapi tolukela yango kombo. Tozali na localité Wenzori mais tozali na 3 localités oyo esangisi biso ezali localité Wenzori, localité Siasia na localité Manzei. Ezali 3 localités esangisi biso. Awa tozali na commune ya Ngaliema. Donc j'espère que vous voyez les images. Ce n'est pas moi qui parle, c'est les images qui parlent à ma place. Donc nous demandons l'implication du gouvernement parce que population jusqu'à présent bazolela. La population bazolela banda kwekei donc insécurité totale. Donc on n'arrive même pas à dire beaucoup de choses ici. Donc nous demandons seulement le gouvernement de venir ici pour aider cette population qui sont en danger. Parce que tous déjà en danger. Danger za makasi. Donc tant que mona boye batu ebele bazo kufa banda kwekei kaka nesika obozo mona. Donc ezali na direction ya Tumba Manzei Siasia nde ba localité misatu esangani. Ba chinois bayaki basali caniveau. Donc je regrette vraiment nazo regretter makasi na agence congolaise de grands travaux parce que bangonde ba supervisa ki misala. Je regrette beaucoup parce que comment se fait-il nous les Congolais to cause à la mité mamabe. Ba barre de fer il y a 6. Donc caniveau nyoso au moment ça mis na ba barre de 6. Même le béton au bâti 20 couches à 20 cm ezali lié na ba barre de fer il y a 6. Donc to cause à monter ma bêtine à niveau ta
basalaki caniveau kitaki tina se mais tala caniveau niveau ekomi do ebandi komata moye toleka eza te tala bato bangwana bazoleka oyo eza nzela aveni munene ya tumba bato balekaka mais tala aveni ekaba wana biteni mibale yango wana je demande au président de la République son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'État Mukwa Ntombolo yo zawana pona biso lobi le peuple d'abord tosengi na yo papa mokonza mboka oya kosunga peuple oyo bapesaki yo maboko numéro 20 oyo bavotaki yo tovotaki yo avec honneur po toyebaki ke non oza na makambo malamu nazali sûr ke ndenge nazali koloba boye ozali koyoka mongo ya peuple parce que peuple nde eza nsima na ngai tosengi na yo oya kosoutenir peuple mpona likambo etali érosion oyo. Champion du monde ya bagame nyonso tu oyo ezali na mokili mobimba, pourquoi pas aussi na kati ya République démocratique du Congo mobimba, ndeko papa ndeko mama salela hydraderm okozwa solution penza pona loposo na yo na mikolo oyo ezali koya. Reportage. Les produits cosmétiques Hydraderm sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de barbe d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. Toyebi ke botondi penza liboso ya baetando eke na bino po na kozela rubrique na bino moko oyo bolingaka mingi pesa makanisi na yo po na ekolo. Boyoka makanisi bayike bapesi po na ekolo Congo. Bana Brazzaville, bana Angola, bana Zimbabwe, bana Mibi, bana Somalie, bana Angleterre, bana démocratie du Congo, topesa makanisi po na démocratie du Congo. Bonjour. Makanisi nanga par rapport à l'insalubrité na ville à Kinshasa. Oyo ezosala soni na miso biso moko. Même Bible lobi ke esika nzamba azalaka ezalaka bosantu. Ezalaka peto. Ezalaka propre. Mais tobelelaka nzambe na Congo. Nzamba azalaka na Congo. Mais na salité est-ce que nzamba azalaka na bapoubele? Non. Yango tozali koloba boye na bakonzi ya mboka. Botala ba dépense ebele bosalaka juste pour na kosepela. Botala ba salaire na bino bozwaka juste pour botonga ba immeuble. Mais esika bato ba fotaka bino eza bien te. Na yango ngana lobi boye. L'état na biso pe ba konzi na biso. Bameka ko calculer ba tronçon nyonso oyo mitu ketambolaka. Par exemple, kobanda na kasa na sayo tito koma na route Kasavubu. Espace oyo nyonso bako engager même 20 jeunes oyo bazangi misala uniquement pour banda ko tirer qu'à niveau de gauche comme à droite. Et qu'on a bien, avec un montant minimum, les gens vont se retrouver. Donc, diminuer même le chômage. Nous avons essayé de statuer proposition parce que cantonner il faut que selon la distance
pour que bato wana balandela kambula enoka te bato wana bazalaka sense ya kokira kaka niveau mpe moyena mike oyo kosunga bango nde likanisi na nga ezalaki bongo. Makanisi na nga eza boye mpona biso surtout bajeune ebele na nde baotambola mosala eza te bajeune bakomi bakuluna komela badiamba mpo kozanga mosala kosala nga na maître ya nettoyage ya sec na desinfecta bandako nasokola bakiti ya diva batapi donc mosala na nga naza nango yango wana mais moyen de financement pour koluka base kovanda esika ma mpona okadre bajeune mpona bayokola mpe mosala onga aza nango nde yango eza mwa pasi donc makanisi na osenga na l'état soki moyen ezali fo kosunga biso bametre mpo tona mayele ya kotransfere metre mpo baninga mpo lobilobi muna to se trouve na coin na ye na desinfecta bandako nanika bakiti ya divan nasokola bakaro bavitre eza mosala oyo nayokoli bana na Brazzaville tina ya yango na osala awa na kati ya karatia nde omoni bafulu babwaka bangongi ndenge to déranger na desinfecta bandako mpona bo bangongi nde bato bazwaka kimia osenga kaka na bakonzi ya likolo biso fo baaprie biso balukela biso mo bamoyen na minute oyo soki base ezali ke na tie base place moko na machine ya moto pompe wana osokola bamituka kosokola bamoto kolakisa bana ndenge nika batapi bakiti ya divan so moto ayebi mosala azwi machine awa aki abandobi malosi mambongo na ye eza mwa place mpo mona moto asimba so machete nde yango wana omoni makanisi na nga na osenga na leta bakonza mboka so bakoyoka image na nga oyo bameka kosoutenir ngai mpona asunga mpe bagene oyo baza na badifficulté. yango nde penza esilisaka édition na bino ya mokolo ya lelo soki yo mpe ozali na makanisi ya kopesa kobukana te na mosika bisika ezali salela biso yango tokoyeba kotia yango penza liboso ebetendo eke soki ozali na besoin magazine Efrata Mag esalelo promotion to mpe publicité benga biso kaka banumero oyo ezali komona condition eza nango très simple soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo bopesa lokumu mpe longonia epai na ye moko le cordon général bravoure Chimanga na réalisation tozalaki na Ebube Prod ezemo liso oyo ya banzambe bafandaka na nzambe bayebaki teke azalaki mwana na nzambe na prise de vie tozalaki na ye moko David Mompangi et puis na assistance tozalaki na HD mwana ya wume nga moko ya bino oyo bozali komona liboso ya betando eke nazalaki na esengo moko penza ya mvimba pene ya gaya ya koponza bino édition oyo bozali komona liboso ya betando eke nazalaki na esengo moko penza ya mvimba pene ya gaya ya koponza bino édition ya mokolo ya lelo. Appelez-moi HM, autrement dit aussi mobali oyo azanga mbanda bangonde bambanda na biso na ebisa bino tokomesa na muke penza soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo bopesa lokumu mpe longoni ya epai na ye moko le cordon général et puis nakobosana te mpo na kopesa quelques partenaires na biso ya magazine ya Efrata Mag mobimba bisika bozwami. Je vois directement les grands partenaires ya magazine Efrata Mag namoni na mosika le docteur Luison Zapata les millionnaires balobi yonde makambo soki otiki Efrata Mag ekozala penza mobulu o wapi to lukele yango combo et puis jamais na bosana en direct de Kisangani je vois directement Mao Magonda tata mokeli abakso susu nikolo ebele na se ya moi oyo yo pe soko lingo comme partenaire kobuka na te ba porte za grandement ouverte benga biso ka condition nango très simple soki tata mokeli azongiseli biso susu mo ane so plus te to monani na mikolo oyo ezali koya sima. OK chuku